Ata Satana masa samba. Kata, kata, bao, bao, bao. Na ndenge ya likuje. Kata, kata, bao, bao, bao. Na ndenge ya mesembe. Kata, kata, bao, bao, bao. Na se ya lipanji. Kata, kata, bao, bao, bao. Otokata ngo na nsima. Kata, kata, bao, bao, bao. Na ndenge ya nkanda. Kata, kata, bao, bao, bao. Et bien, cher ami internet de Shelvi TV, balobi awa nde makambo, s'abonner ebele ebele kwa bi Priska Katalea akoti déjà masolongo kwa babi bo s'abonner esika bozwa makambo malonga, makambo malamu. Biso toboyaka mutu te, awa eza chaîne moko commerciale eyambaka mutu tu, tozalaka pe na problème na batu te oyo tozalaka nango te. Awa eza chaîne moko commerciale, toyambaka mutu tu, hein. Lelo naza na Lianza, tobetaka na système actualité, na système ka ya makambo etali théâtre. Bonjour Lianza. Bonjour mama na ngai, nalingaka mingi mingi losako. Losako Lianza. Esako esadia wale bana lomia. Lianza toyebaka te, toyokaka kaka kombo Lianza, tokoki koyeba vrai nom ya Lianza? Lianza lisofo te bosonja bolingola misamba misisamba pa na lwende nyama zamba silaka somo te otro badi banzaka njaka maete soko polenge. Eh, nyonso wana kombo na yo? Eh, kombo na ngai. Vrai nom oyo bapara bapesa, oyo babimisa na mokili, babi bapesi yo na kombo. Lianza lisofo te bosonja bolingola misamba misisamba pa na lwende nyama zamba silaka somo te. Mais koma mindele bapesa nga ba papa na ngai ready, mais nalinga yango te po koma mindele nga salaka mingi bokoko. Vrai nom bongo yo olinga yango te ndenge? Ah, koma mindele ready, koma mindele. Nga mingi ma lianza pena lisofo to kapena kombo pena moto azamba. Lianza balandi ya Shelvi TV baza na besoin bayeba Lianza, pourquoi okitaki groupe ya Marie-Hélène? Bon, nakitaki papa makambo ezalaki na kati ya groupe, mais azante esalaki na kati ya groupe, esalaki na longwa na nga. Oyebi ke moto akolongwa te sans problème ezala. Eh, ma problème ezalaki mike mike, na décidaki non na tracer chemin na nga sa vie na nga quoi. C'est ça. Déjà osali groupe na yo? Déjà depuis février groupe ezala ezo fonctionner très bien. Groupe yango ezoleka na chaîne nini na biso anaki? Bon, na minute oyo naza na jour na espace te, mais eza na projet ke toluka espace moko toleka, mais na ba internet nasali ba film déjà ekoti koti déjà. Internet osali po toyoki mpe ba ekoke osali site na internet. Oui, Lianza TV, Lianza TV eza déjà en marche quoi. Mais pourquoi pas bozoke na place osala chaîne na kati ya mboka no, mpo bamboka no mpe basepela na oke osalaka banda de bamonoko? Bon, internet eza na mwa facilité wana ya ke batala biso na facilité. Télé ezofuta te yango. Bon, oyebi ke télé faut bimisa mbongo, ofutaka chaque fin du mois, tu vois. Mais na internet oyebi ke nakosala eloko moko ekoti nango monde entier, batali mbala moko. Parce que ndenge olobi ke télé efutaka te, est-ce que boliaka na nini? Bon, télé na sens ke nabi télé il faut kofuta yango. Ntango ozwi espace moko na chaîne moko awa na kati ya Kinshasa, ozo obligé faut futaka espace chaque mois. Mais ntango soki ozokotia nanu te, ozwa espace moko okende ofuta chaque mois, oza na bamoyen wana te, tu vois. Naza vraiment apprécié ya koluka no espace te, nabongama bien. Nayebi ke y aura un jour nakozwa espace moko, biloko nako moleka nango, ça va. So nakomi mire, namoni ke non, kotoma un fois ekota, 10 fois ekota, epermettre nga mpe nafuta quelque part, naluka nanga espace sans problème. Baavantage nini oyo eza na kati ya internet? Bon, avantage internet eza na koyebana na facilité, puis monde entier baotala na seconde. Ntango na match eloko nanga direct, monde entier bamoni, hein. Importance vraiment ya oyo nazomona na internet yango wana. Et puis esali ke ntango osala eloko na yo, oyebi ke donc otalama. Oza pa moto otalama te, il faut ka eloko nomo yango. Non, par rapport à internet, ndenge olobi, internet eza na ma vitesse moko boye ya ke moto ayebana na ma vitesse quoi. Donc moto atala yo na vitesse eteke ezalaki liboso CD kende boye banini, ba CD tozalaki mo ba CD bimi nango, mais po CD po otalama eyaki ma mpasi. Wana CD ekomi na Angola, le mosusu CD na ba Uganda ekomi te, le mosusu na ba Burundi ekomi te, na ba Lesotho ekomi te. Mais internet wana bato babenga biso na ba Lesotho, na ba Uganda, ba Qatar, santi na Océanie baobenga yo. Donc internet nde eza ma facilité wana ke okota partout na ma rapidité quoi. Lianza, est ce que l'état na biso congolaise, est ce que soutenaka bino bato ya théâtre? Bon, mais oui, eh, parce que ministère ya culture art ezali, c'est que basoutenaka baartiste. À 100%? Bon, ah bon, ngai lokola nano tozwi nano baproblème te, mais nayebi ke basungaka na bango. Est ce que bino moko na monde ya milieu théâtral, est ce que bino moko bwana kesi moko boye eza ke lelo Lianza mpe akoyi malade, babimisi mpe mbongo, batindi bafaire voyager Lianza? Bon, kesi na makambo ya théâtre na ba RDC, nayebi te soki ezala, mais baassociation ezali, ba NTPC ezali, baassociation eza nango ebele ebele, ke baréunion ezalaka mo, bakesi etiamaka, eza nango, bakesi ezali oyo baacteur bakutanaka, basala mosala, eza nango. Lianza, balandi ya Shelvi TV baza na besoin bayoka oyo Lianza banda nango mpenza ebimisa Lianza. Bayoka mwa extrait wana oyo ebimisa yo. Bon, kobimisa na bafilme, nasala bafilme mwa mingi, oui, mais sikoyo eloko mesaki neke nabima makasi ezalaki eloko moko boye tosalaka na Vie de Loin. Eloko tobeta na Vie de Loin esalaki non moto to azala nango na batelefone na ye ke Lianza vraiment abima makasi. Ezalaki wana Vie de Loin atunanga nkombo na nga, na expliquer ye nkombo na nga, ekamwisa ye. Donc par rapport à nkombo, parce que ezalaki première fois nabimisa nkombo na nga, place naza kojouer na biloko nga nasalaka libanda na nzonzi, nasalaka ntiango jamais kosala na groupe Le Réveil. Le Réveil, naza kojouer biloko moko kaka banormal, banormal, banormal. Alors nasalaki effort ya kokabola kojouer na ngai libanda. Lianza nde ayebani vraiment na libanda e non na kati ya groupe ya Marilène? Non, na Réveil nasalaki déjà 10 ans. 10 ans, c'est trop. Nayebanaki déjà, naleka na RTG pendant 10 ans, nayebanaki déjà, bayebaki ngai déjà. Mais sauf que na biloko ya libanda tozalaki mwa absent moke ke coupe otourne kaka na groupe boke bokoti na internet na groupe na bino. Mais au contraire ke nzonzingi nde esalaka artere ayeba na libanda. So ozwi nzonzingi to osalaka non, bato baotya oka oyeba na libanda, surtout oza na mosala no malamu e oyeba no facilement. Mais na kati ya groupe. Avantage na yo eza nini na kati ya mosala oyo? Eza ebele, eza ebele, ebele. Avantage eza ebele. Premièrement, nano Lianza aza kombo, Lianza ya kombo. Soki lomo daki kombo da Lianza, seke mambo eza ya bien. Okoya place moko bonada na kombo, efacilite nga makambo ebele. Azokomela ngai livre Mobikisi bilengi. Mobikisi, bana oyo ngai naboti bango misato, bango oyo. Ye nasepeli avandelanga awa. Yo tikali ntina nini? Yo tika Karine avanda na kiti, akovandelanga ngonga mosusu. Bana oyo ngai naboti bango oyo, bino terne ani Karine Kianza, likambo moko te Mobikisi esenga bino, bino boboyi, boboya bino eloko moko te. Papa, bozokanisa. Yo kanga mbanga na yo, kanga mbanga na yo, kanga mbanga na yo. Atindi bino bosombela ye eloko, bopesa ye. O bobonika bilamba, bosukolela ye bilamba. O mosala moko bosalela ye. O ta kota kota, ojwa oyo ojwi, simba osimbi, kotisa kotisa te, oyoki? Pardon, naseki. O eloko jango, kotisa yango na kati ya ndako, okotisi na ndako. Boloyoka, obikisi oyo baza ya yo, basali na yo bango oyo basali eloko moko to kosenga bango baboya. Soki moto aboyi moko, akotoke mabe. Na yango. Papa, papa, bapamela tungani. Te, oyo te, yo yo. Nanu naboti te. Pamela Ntungani, Pamela Ntungani. Ye nde aza na tata na ye. Pamela Ntungani. Ah, ndenge toyali awa, tokosala mambo ya bato te. Oyoka, yoki ya bota papa Pamela Ntungani. Siko koloba nini? Ya bota Fabrice Mbala, ye moto abota Fabrice Mbala, ye moto abota Prince Chabani, abota bango te. Mais kasi azali tata oyo mwa mokili oyo ya ye. Ya tata na ye. Yango moyeboye likambo eza te. Même esika tokovanda, mabele ya nani? Tika bango oyebi te. Obikisi. Solo nalobi na yo, Karine Kianza, yoka ngai, mikolo ekoya okolongwa Karine Kianza mpe nakokomisa yo Karine Kapila. Ah, solo solo solo, po Mobikisi, Nzambe na yo asali Prince Chabani akotaki na Paris, oyebi yango? Prince Chabani. Akoti na France, akoti na Paris. Nasalelaki ye losambo. Akomi esika moko na baFabrice, nasengai mabondeli te. Belon seka okende omona mpe Héritier Songolo na Londres. Kuna na bakomona bango nde sika lokola akomi na Paris lelo. Prince yango mona abengaki yo mpo libota nange mona yo mpo frère noyoka mingi ta kokende Mpoto. Ye bango nani? Yo telemana, oh, ye mpe azokende Poto. Bango nani esika nabengaki bango mpo obonela bango esika nyonso kobenga bango. Ale, bokangi misu, bokangi. Bokanga misu, bokanga misu. Tata. Tata. Natiki Anina Ferne na maboko na yo. Natiki Anina Ferne na maboko na yo. Sala na bango. Sala na bango. Lokolo osalaki na Innocent Malamba na Swede. Lokolo osalaki na Innocent. Malamba na Swede. Lelo akoma maître de l'école. Lelo akoma maître ya classe. Sala na ye. Sala na ye. Sala na ye. Sala na bango. Sala na bango. Lokolo osalaki na Junior Bino Arsenal. Lokolo osalaki na Junior Bino Arsenal, oyo équipe ya bale. Mpe okosala na bango. Okosala na bango. Ndenge osalaki na Henriette Kanjinga Kanjinga, nguya na yo nde ekomisa ye Cléopâtre. Nguya na yo nde ekomisa ye Cléopâtre. Bofungoli na bino misu. Merci beaucoup. Sala Mobikisi maki eloko moko aliani mbangu mbangu, bosa noki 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 noki. Bana Lianza. Bana Lianza. E losambo deje esilaki. E losambo deje. E bino. E bino. Oyo abombi funa matama, papa, c'est bon. Merci, merci. Na kati ya mosala yango, bon, oyebi ke mboka na biso art eza bana bambongo ebele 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 vraiment te na théâtre yango ya RDC, mais quand même na mwa relation sociale ya kombo santi kovivre no par rapport ya Bino boliaka par rapport ya mabanga nde biso? Mingi mingi bongo, oui, mingi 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 mande mabanga, parce que na Kini baporte bakasu te, na Congo porte bazalaka su te. Ke osala eloko noma normal, baporte mwa natie mwa 3000 ba 5000, basala eloko, bazalaka su te, bazalaka kala seka basede. Ndeti osali groupe boye, producteur aza te, yo moko olingi osouffrir na mosala na? Oui, nasali groupe na nga, producteur aza nanu te. Nga mo nabunda na mosala na nga, nabunda na chaîne na nga, nabunda na nga moko. Y aura un jour, Nzambe soki asungi, soki moto amoye na ye te, production mo boye, noki nasala na nga. Est ce que mpe bokenda kolelela bato ya baproduction? Bon, kolela production vraiment, kolela kolela tala production boye, nga na nalela production te, parce que même bafilme na osala, bato ndele mosusu bazobenga lienza kosala nga film, akoti na site na nga, na scène akoti na nga. Et puis surtout nde bachaîne yango internet okomi nango ebele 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 boye, oza no sollicité partout, osala no mosala. Mais olobi ofungola chaîne, mais tomona vraiment travaillaka trop, totravaillaka na bachaîne na bato. Ezalaka nini? Bafutaka ou bien osalaka ka? Bon, omoni, kofungola chaîne eza ke, omoni, kofungola chaîne eza kwa mwana oboti. Sikoyo faut lesa ye, otangisa ye ti bakosala, eza vraiment faut oluka odépenser. So osali chaîne, faut dans un premier temps faut luka nano odépenser. Alors kwa naza na chaîne, nakozwa te ke navandi na ndako boye, nasalaka mosala te, chaîne yango evivre ndeni? Faut natournaka pa hier, permettre nga moke nazozwa, nasala biloko, nakota mpe na site na nga. Est ce que obanda ofuta bato oyo ozwi na? Mais oui, so Nzambe asungi lelo, oyeke moke moke kota nango, bazwa na bango, eza normal, eh. Merci Lianza, nous sommes arrivés à la fin, mot de la fin na ba bato oyo baosoutenir, oyo baza na besoin basoutenir yo. En tout cas, na bato balingi basoutenir ngai, baya na Lianza TV, naza wana, artiste na bino naza na ye wana. Donc tokosala moso mosala, nasalaka na nga boulot nyonso, nasalaka tout sauf rien. Nasalaka film ya bagag, mamutu, nasalaka presque tout wana. Mposala mosala, Lianza travailler, naza na nga dispo na otravaille na nga. Obenga na +243 89 68 51 408, +243 89 68 51 408. So obenga, kozwanga, tosala masolo normal. Lianza, toshite na biso question ya suka. Namoni bathéâtre ya lelo oyo, biso nyonso mpe tomoni, tosala baconstat mingi, bathéâtre ya lelo bosalaka babiloko ya mikuse banini. Pourquoi comme ça wana boteya masse? Est ce que vraiment? Biloko ya mikuse mikuse, bon, artiste azalaka na teni te, artiste azalaka na teni te oyo ngai nayebi, parce que soki scène moko to eloko mo film esengi faut tikala par exemple na sous-vêtement na kati ya piscine, osuka na pantalon te quand même, esengi ke nazala. Est ce que bathéâtre bongo mpe so omoni yango mpe na bana vraiment na baleki mpe otala yango? Bon, omoni, eza bon, beta mpe ekeseni. Bacinéma ezali ke même ova mpe na ndako, ota mpe série, cinéma mo mpena moto atika na sous-vêtement ana piscine, eza mabe te, yango mabe te. Eza ke esengi film, esengi réalisateur, esengi bongo ke tableau eza na piscine, faut bozala na basous-culotte to basous-vêtement, yo osuka na pantalon. Ok, merci beaucoup. Basalutation. Napesi mbote na ngai na Rifin Boss, Rifin Boss apoti États-Unis, petit frère propre, bambote ebele sans oublier Tete Botamba. Napesi mbote na Marie Kisoka, Pelito Lazaro, mon père. Nabosani te na mosika, napesi mbote na Serge Yema, Serge Kusakusa, Papi Bous, papa français. Nabosani te Suza Limbono, nabosani te Priska Baongola, et puis sans oublier Esther Baonga, Esther Balonga. Nabosani te na mosika na États-Unis, nabosani te na mosika Yannick Mokokwa Wazi, Refe Boss, nabwaki yo déjà. Bana tu ya Paris, bana tu ya Poto, Mike la Duchesse, Hans Luzolo, baacteur tout ba 2 minutes, bato tout bana Poto, bapo ba José de Londres, baartiste tout bana Poto, to bambote ebele. Et puis sans oublier groupe na nga Lianza, na chaîne na nga Lianza TV, babe tosobone na Lianza TV nde makambo. Donc bye bye bye, merci beaucoup. Tokabona na Lianza oyo, exception bainspiration wana ozwaka yango wapi, ya bachant na yo wana? Ngai babi mikolo danse ya moko, katakata baoba partout na monde. Lakisa na bata. Katakata balobi soko obini katakata baoba te, soki oza na mokili te. Merci na bandeko na nga tu. Namonaki Trésor Lola azobina kata baoba na entraînement, esala nga bien. Namoni ba Hans Luzolo, ba 2 minutes, ba la Duchesse bazobina, esala nga bien. Namoni bajoueur batindi nga baselfie, babina katakata, esali nga bien. Karine Mokonzi, namoni oyo avandi pendant 4 minutes, babina katakata, esali nga vraiment bien. Donc na minute oyo na danse moko toleki katakata na partout. Soki obwaki na yo, ekobeta nango te, parce que na Poto ekangami. Ozo comprendre? Donc ekangami déjà, bato bazozwa, bato bazozwa. Poto kaka ekangami, ana Kino ekangami te? Te, o babitaki biloko internet eza mingi mingi libanda ezoya, mais naada na studio, nabiki na studio. A bientôt, kaka mingi te, bomona katakata na ndenge abilaki te, parce que nazolinga nabeta yango mpo naluka moyen na protéger eloko na ngai. Donc nabeta protéger eloko na nga miba. Oui, parce que eza inspiration moko eyanga na tournage, eyanga brusquement na tournage. Donc faut na protéger yango, baobina yango, bavaloriser eloko ya ndeko na bango. Donc c'est ça nayebi. Donc mosika te, balobi ozala na mbandaka na basoko, na yali na monjambo, na bwende, na basankusu, na libinja, mpo ngai naye basoko na libinja, naya libinja, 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 nakoti basoko, nabotami ngai, nabotama bongo o na basoko, katakata bao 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 bao, kata mesembe, katakata bao bao bao, ezala na sankusu, katakata bao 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 bo ere diza kati, katakata bao bao kuna mpe na mpoto bakati, katakata bao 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 na ndenge ya lisembe, katakata bao bao, kata satana masasamba, katakata bao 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 na ndenge ya likuje, katakata bao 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 na ndenge ya mesembe, katakata bao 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 na se ya lipanji, katakata bao bao bao, tokatango na nsima, katakata bao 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 na ndenge ya nkanda, katakata bao bao bao. Merci beaucoup, bye bye, merci beaucoup. Merci beaucoup.